Wana oki omoni Sele yo na Wenge, ngai na ye tozalaki esprit moko, biso mibale bato elamba. Oye Sele wana obeta pièce, nga mpe nabeta pièce. Donc ye mpe moto anabwanga trop na Wenge, mais Sele oyo eyosalaka alongwa na ye, ozocomprendre, awutaki na ndako, alongwe na ye, nayeba vie na ye, nabetabeta ye babiloko ebele na biso, azwa bakawa ebele, oyebi yango, oyo nabeta babiloko nyonso. Mais pour le moment toso na ntango obeta biloko wana te. Eyosa Sele yo ake mikili. Sele yo sibitima esika owutaki a tosano ave na Sele yo ti ndako ne yango na nsima lezibaka ndako yango ti. Donc c'est à dire que ake mikili, Sele yo ayaki kodéconner. Ntango ayaki kodéconner epa papa na ye, vame bato baoloba mwana oyo areconnaître papa te, aza mwana mapamboli te, ozo comprendre. Yango esalaki donc nasepelisa Sele yo, mais pour Mingi ntango bazalaka na maison mère, osentir que, ah, baokende ka na lokolo ya Wenge, mais ntango balongwaka, osentir que 12 o te, soki opesa so le meilleur te, ezala na 12 mo ebetama na maison mère wana, mwa bakata moko ekoma osalama. Toyoka balobeso balela mpo na yango, mais baya poli ya poli star balela mpo na yango. Te, eza yango mama, olela te, eza te. Moni bato baa na maison mère, ovanda na bango normal, mais kolongwa, omoni mpe entourage tovandaka eda mpe biso te. Moto mosusu boovanda na ye, biro na yo, ozalaka na ye, ntango obeta lisolo te, toyaka mabe yo, fosala boye boye boye, biro mpe koyede yo na kolonga. Kolonga epa Were eza te fo finga Fally Ipupa. Alonga epa ya vieux na biso Mopao, atika kofinga ta na succès te, ozo comprendre. Fally ye wana, président Were awuti États-Unis, akiti na aéroport ya Roissy Charles de Gaulle na 8 heures, mais Fally azalaki na numéro 9 ya France, ozo comprendre, numéro 9 ya France, abeta ya France, baye uniquement depuis 7 heures mpo bazela président Were so na bayamba ye. So est ce que elongoli Fally nini? Fabregas avant. Nde tomonaka bajournaliste pembeni na Werrason de la forêt, surtout bajournaliste ya internet nde babundelaka Wera. Omona o Gloria Olangi azalaki pembeni na Wera, alongwa, akepa Ferre, azongi o te Wera bengani Fifi Siwa. Je sais pas, na comprenaka nanu te. Papi le Prince, omeka un peu koéclaircir si oza parmi ba porte parole babundelaka Werrason. Nga lobaka la bouche autorisée. Tant tomona basankara dekuta, tomona bapi Roger, tomona bapapi le Prince, tozomona bapi Roger, voilà. Ezalaka no ndeni? Comment ça se passe na Wenge maison mère? Te, en tout cas journaliste moko taka na Wenge. Towana banyama corps. Na bi towana journaliste moko oyo na Wenge officiellement, bato bayebi ye, komone Trésor Lumière. Napesi bambote ya Trésor Lumière. O zamba zamba Nyamakor aza presse oyo aza mpona kozwa baimai badirect so mpana azwa badirect na ye, aya koluka mosala na ye normal, azwa badirect na ye, c'est tout. Mais so oyesanga baglo oyolangi, oyesanga bafifi Siwa te. Fifi Siwa asalaka mosala na aza journaliste arekoni na mboko, même mana Gloire Yolangi bayaka Wenge etant que Wera to c'est un leader, baye na Wenge, aza na droit mpe azwi image ya président Wera, asali na émission, bakokanga photo, makambo nyonso tout, mais aza asalaka epai ya président Wera te. Bienvenue dans votre émission préférée, News Dekin, avec moi Betty Massengou. Super salutations à vous, mesdames, demoiselles et messieurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. En tout cas, très heureuse de vous présenter cette émission. Comme vous le savez, News Dekin, c'est une émission socio-culturelle en tant qu'animatrice formée à l'INA. Alors, je suis là, en tout cas, pour vous faire un bon travail. Vous le savez très bien que News Dekin, c'est une émission pas comme les les autres. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Libanga Télévision, Libanga TV, nulle part ailleurs. Libanga TV sur YouTube, c'est gratuit. Alors, permettez-moi d'abord de saluer l'équipe technique qui nous accompagne pour la bonne marche de cette émission. Là, je vois déjà mon frère Josué Foncélé. En tout cas, salutations à vous, mon frère. Merci pour les images. Salutations aussi à l'ingénieur Dave Moubama, le papa de Joyce Davline. En tout cas, de gros coucou à la joie Mado Pichuna depuis France et à ma maman chérie, maman Kati Bakissa. Bisous aussi à celui qu'on appelle Rodrigue Zolo. Ah, donc, balobi, tour du monde. Rodrigue Zolo, tour du monde depuis Canada. En tout cas, des gros coucous à vous. Aujourd'hui, je reçois pour vous Papy le Prince, la bouche autorisée de Werrason Hugo de la Forêt. Comme vous le savez tous, Werrason ainsi que tous ces musiciens, baza du côté à Dubaï, hein, bisika oyo baza ko livrer quelques concerts, et ben vous allons savoir dans cette émission pourquoi bakendaki Dubaï et puis ba kermesse oyo ebetami na Kin awa, Werrason a presté te pona nini. Donc actualité vraiment nde nalobaka, l'actualité nous oblige, on ne peut pas s'en passer. Je suis déjà avec mon invité Papy le Prince. Je l'aime bien parce qu'il fait bien son travail. Donc il est vraiment un soldat, un grand guerrier ya Werrason Hugo de la Forêt. Papy le Prince, bonjour. Ouais, bonjour Betty Masego. Bonne santé. Ouais, santé pépé, par la grâce de Dieu. D'abord, merci ndenge soyo yambanga. Na osala ngate banda paroisse ça pourtant na remercier boss nanga ozo tala biso en direct Émirats. Il faut bien préciser Émirats et non Dubaï. Pour Dubaï ça province le roi Matadi Boma Mwanda. En direct. Pays ezaka Émirats. Donc aotala biso na mama na biso, mama Sideji Mampata, oyo abotela biso bana. Otali mwana beauté le roi 18 bébé na kati ya berceau, otali mwana beauté le roi Samaola Jésus, omona mpenza exaucé, omoni mpenza donc Gladys. Ah, Papi le Prince, babi eh Betty Masengo, yo ngambo olukaka na Papi le Prince aussi sango eh bino mpe bosi sango, parce que Papi le Prince adefendaka rien que Werrason Hugo de la Forêt, bien que atikalaka kaka sakaka dekuta. Balobi nini na Papi le Prince mpo yo kuna na Emirates, Papi le Prince na Kine, pourquoi? Antuka ezalaka ke omoni mboka nyonso ekendaka na basoda tu te, mpo soki bato bakei, keba mpe na baoyo abotola pays, besenga motu moko akei, motu atikali. Ozocomprendre? Donc c'est-à-dire que en tout cas nazosengaka merci na roi ya Oman, na roi Oman moto abengisa ye biso. Eza première fois depuis mokili ebanda mpe na misiki na biso Afrique bamonaka mesiaki obeta na palais royal. Totalaka film ya banigérien, omonaka igwe igwe, bafilm ya Nigérien, tomonaka nde baroi bavivaka. So première fois na histoire ya Afrique bamona mpena orchestre ekobeta na palais royal, eza biso Wenge Musica Maison Mère. Yo wana baWerrason, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les maladies. Là-bas, nous devons rencontrer Werrason est à la lumière de la musique africaine parce qu'il a emporté un coup de projecteur na kati ya musique. Tala niveau wana, tali habité na tala Wera na bazénith, na tala kaka o namona peut-être o Kora, namoni peut-être Bercy. So alobi te makambo amona wana na nde mpe bakombata babi tozobeta na poto te, wabi te na mboka na nga Wera obeta. Donc c'était ezalaki mariage ya prince oyo azozwa pouvoir. Ta oyebi bango, biso wana bo toyebi te, biso toza na pays moko toza na baprésident, mpo président kolongwa papa na biso papa Raïs auti olongwa, toza na papa Félix. Mais sikoyo na ndenge ya royauté, moto alongwaka te, eza descendance. Donc roi abandozwa pa ntina se yango. Roi alobaki te il faut namona Wera, Wera beta, ozo comprendre? Donc Wera beta na ndako na nga. Donc vraiment ezalaki mariage, premier concert obetaki ya mariage vraiment na minute oyo. Roi alobi te il faut Werrason abeta mpena na kati ya palais royal. Donc fête elekaki kitoko. Donc preuve, tokendaka mpona premier, toyaka na concert moko ezalaki ya mariage, mais événement oyo esalami na niveau Oman, roi akoka kotika Wera bongo tabi te. Nakoka te, namonaka bazénith, namonaka bapalais de sport, namona babilo babercy, namona baévénement ebele. So Wera yango oyo namoni ndenge abeti. Et puis zwaka sikoyo mariage ya prince, sikoyo roi mwana ne azobala, bainvité ne banani? Zwa Émirats eza na 7 provinces, dans tous les 7 provinces eza na baroi na bango, dans tous les 7 rois bazalaki wana. Zo parce que omoni Oman eza mboka ekangami tout près na Dubai. Ekangami na loka na badubai. Donc na 2 secondes tokoti mbamo ya loka. Toza peut-être na Mwanda, elo ekabola biso entre Mwanda na Ngola, Kabinda ezala kaka nzete ya bambu. Batia nzete ya bambu so balongoli kaka boye, yo koti wana, ekomi mama, okomi na Ngola. Donc c'est-à-dire ça ezolakisa ke ntango roi akoki te, abakisa biso mbala moko 7 concert na CP, parce que message na nga ekomi epai ya roi. Avec tous mes respects que je vous dois, mokonzi na biso roi aza motu monene, so comprendre. Nasengaki ye alimbisa biso, sentiment eleki ebele ya baconcert, mais atika mpe bato ya Dubai mpo babongisela biso 35 concert. Bango mpe bazwa ta sa sentiment. Na esengai roi pardon, mais namoni mpe ke roi mpena comprendre, parce que babengaki pa Blaise Babanza, ayebisaka ke en tout cas roi asepeli na émission osalaki na ndenge andimi. Donc tobeti baconcert to esili. Donc lelo nde tozosa boye, tozolongwa déjà Oman, tokota Dubai. Donc le 12 na le 13, Wera so na maboko ya président Kadima Mukenzi, na maboko ya Tromen Mimpia, na maboko ya ye moko Adamo Kumbu, et puis akomona restaurant mabe na Dubai oyo abwaka. Donc lelo te nde tozosola boye dia na kati ya Dubai pour le 12, le 13. Ah, Maître Cœur de Lion en direct de Londres, awa nanga na mabele a tovandi siko awa na sepe mpo yo soki obengi nga na sommaire, navandi esika ondimaka koya na yo, parce que wana kar na yo otya bisansi na yo. Moto abenga na biso te, naza epai mama na biso Yu Mwadi, moto asala biso valeur, basketteuse oyo alongola biso mpenza. Donc omona mpenza ke ake atie bana États-Unis mpanzi likolo. Et puis a sikoyo vie na nga mo aza auti Londres, oyo babengi Maître Ridi Kombana, ye babengi Cœur de Dieu, aza mwana Lemba ya kala, bandiki maître awa parmi bamaître ya kala Lemba. So akomi aye na ONG na ye Cœur, ONG Care. En tout cas aza na baida bien. So bomoni samedi, bamoni Papi Lepoy, bamoni badudu Subo, bamoni bapomba, baartiste comédien babiso. Tozalaki wana, tosala mpenza biso mo mpenza salongo, tobandi super ti tokobala niveau ya sous région. Donc c'est grâce na ye. En tout cas alingi bolingo yango moni tozala biso awa. Donc na minute oyo tosola na yo, Wera na Dubai. Donc na minute osola no, omoni message euti okota ya Sankara. Sankara totindelaka bakomi sikoyo. Voilà, en tout cas, merci beaucoup. Et puis, moi aussi, j'en profite pour saluer Maître Cœur de Lyon Babi, ONG Cœur. Betima, c'est moi qui soutenir, maboko promotion. Talaka rayo solo la bien pour oza vraiment na ba initiative ya bien, ba idée ya bien, ko aider en tout cas to bongisaka kin et ozala vraiment eloko moko ya bien makasi. To un espace ya grande basketteuse na biso Yumwa Diwa dans les États-Unis boyebi awa siko eza na kati kin na Lemba bisika o Papi le Prince aza to tourner mission na biso. En tout cas kitoko makasi, mais Papi le Prince eza na eloko moko bafan ya Maison Mère. Faut bapengaka maître peut-être omonaka moke, nasala 25 ans na boxe, mais nabunda komba moko te, mais nabanga nde moto aya poste naka maître 25 ans na boxe, nabunda ceinture. Nga noir noir ti, mais nabanga nde moto aya komba mpo nde na opakolele makofi oza problème. En tout cas, merci, c'est l'ambiance de l'émission, comprenez. Mais Papi le Prince, une question oyo bafan ebele nga nazwaki baquestion na bango, batunaki pourquoi Werrason akendaki Côte d'Ivoire te na hommage ya DJ Arafat. Tomoni Fally Ipupa azalaki, Koffi Olomide, Bill Clinton azalaki wana, mais Werrason azalaki te. Tomoni kutu Bill Clinton abeti même ba hélicoptère, donc elekelaki bato spectacle wana, c'était vraiment du show. Alors showman Werrason Igwe de la Forêt azalaki te. Je sais pas ezalaki mpo na nini, pour quelle raison? Ototuna ngai question mobinde nini Sankara akei yoke te. Nayebi soki bakendaka mboka bato nyonso te, fo batika mpe mutu moko mpo bakoyiba mboka. Donc ta Wera aza te, Bili aza kuna, cela veut dire Bili areprésente ni Wenge Mosika Maison, mais bakrini abwakaki kaka ya we Wenge. Ye moko Arafat aloba yango ava kufa, abi ngai idole na nga eza Bill Clinton. Idole oyo aloba Bill Clinton ezali Bill Clinton ya Wenge eno ya ye mpo Arafat uti. Quelle différence entre Bill Clinton na Wenge na Bill Clinton na lelo? C'est toujours Bill Clinton. Non, il est maintenant patron. Non. Bien sûr que oui, mais il est toujours Bill Clinton. Na Wenge azali mwana mosala wanga, biso mibale toyanda okende kozwa paiement. Biso bana misala Wera, mais lelo il est patron, aza na orchestre na ye. Donc différence eza entre Bill Clinton onga na ye toanda ovanda boye babengi Papi le Prince wa babengi so na Papi te, babengi so akoma mboka, mais c'est le peuple Kasongo na bi oui yaka ba osigne ozwi mo. Babengaki ye na nkombo na ye Kalonji Mukeba, komba Bill Clinton elongwe, abi oui aye azwi. Ntango ozwi mbongo sisi, kozwa mbongo, ifo pesa su président Wera mbote. Ah merci président, azwi bo ozompa apo okei. Donc c'est à dire lelo il est patron. Voilà. Ozo comprendre? Na entreprise na ye, différence eza yango wana, président, différence. Mais to Bill Clinton ake koreprésente, areprésente Wera, parce que yo moto osala émission, tobeta no lisolo ke Wera so auti kolongwa lelo nde Oman, roi abengisi mutu, azwi mbongo, apesi yo, pesa ko explication. Soki ozwa mbaso ya matoi te, na soki olapa. Donc c'est-à-dire que Werrason azalaki te. Donc pour dire que vous êtes fier ya Bill Clinton. Oh, tozalaka fier ti moko lokufa, toyaka fier. Bill Clinton aza mwana Wera, partout akendaka, asalaka fierté ya Wera. Yo mona teke ti Bili azala bongo, c'est Werrason moto asala Bili. Esi Bili omoni, yo nde oza boye, yo faut ozala boye, yo bando olata bilamba moko boye boye, yo faut bima lokola kaka motu moko boye boye. Omoi te, Arafat ti abanda kovivre kuna, azali kaka liboma, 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 kaka loyenge longo lokwa Bili, parce que akopia Bili. C'est Wera ki ayebisa ye: Bili, yo faut oza boye boye boye. Yebaka teke Bili na Kisasa, bato balobaki wi Bili abaluka dragon, toke double zénith. Oyebaka, donc c'est-à-dire oyebaka te, bato balobaka Bili ashosho binda aza boye, abunda, abunda. Donc eza style oyo esimba, oyo président Wera akotisa Bili. Lelo esimbi, esali fierté ya Bili. Et puis lelo un Ivoirien asepeli na style ya Congo, ozo comprendre? Donc c'est-à-dire eza babiloko moko boye esalaka bien. Arafat mpe asona makei, basala débat na mowei te. Tomonaka ata ebembe ezoleka, faut soda alonga chapeau, parce que ntango ye Sidi akufi, en tout cas Nzambe azwa molimo na kima. C'est comme si Papi le Prince, bino bokumisaka trop bato baza proche na Werrason, bamusicien oyo baza bien que déjà balongwa, mais bazaka plus proche na Werrason ke bao balongwa bo basele o scram bango mpe basala eloko ya grave. Lelo ti lo alelaka vie na ye Ntone Ngiama, hein, Werrason, donc singelekaka lisusu te. Sele yo, sele ya mutu na nga mpe na Wenge, mpo ngai aza moto ya bilamba. Ngai ntina ye maison mère, ngai so toyi bamasa na bablaise Mabanza, bayebi te, otanga na baklase moko. Naleki archevêque Bem Lobobo, aza saper oyo anaolatisa Papa Emba, mpo Papa Emba alata ni faut balatisa ye pa vie na nga. Mais lelo wana poto ayebisi bato zéro fene ya motu, faut akende bolo, ozo comprendre? Blaise Mabanza ayebi. Et puis depuis l'école nanda obeta forme makasi. Et puis ngai préfet na biso autorisé na bilamba ndako. Po première fois Blaise Mabanza bongo na veste ya buta mabaya, ngam naka nango, esala événement du siècle et osa. Fana tuna Blaise Mabanza, grand comédien mboka na biso, yebi masolo Ben Dicap, grand réalisateur, donc voilà. Et osa sikoyo na 98 ans tozwi badiplôme so ba Blaise Mabanza, grand frère oyo abanda so, parce que moi j'ai perdu mon père, j'avais l'âge de 8 ans, depuis 1986 papa kufaka. Deuxième na biso, archevêque Bem Lobo, aza na Paris, ye moto abokola biso. Tobotami 8, 4 garçons, 4 filles. Nga aza motetela, tribu tetela, donc nga aza 7e de la famille, naza donc avant dernière. Tant grand frère akei, mutu oyo akuplaka bino soki akei na ye poto, so ekomi nga na ye koma commerçant. Donc naye kutana na président Werrason na kati ya galerie Afrique tant que commerçant. Te, loba na makambo ya Sele Oscram, po yo olobi trop makambo ya Blaise Mabanza. Non, tolobela no makambo ya Sele Oscram oyo lelo, c'est comme si boreconnaîtraka ye te, bango mpe bacontribue trop na maison mère. Ezalaki par rapport exemple mpo nazongano yango na ye siko, mpo nazongano oki omoni Sele yo na Wenge, ngai na ye tozalaki esprit moko, biso mibale bato elamba. Oye Sele wana obeta pièce, nga mpe nabeta pièce. Donc ye mpe moto anda bwanga trop na Wenge, mais Sele oyo eosalaka alongwa na ye, ozo comprendre? Awutaki na ndako, alongwa na ye, na ye bavi na ye, nabetabeta ye babiloko ebele na biso, azwa bakawa ebele, oyebi yango, oyo nabeta babiloko nyonso. Mais pour le moment toso na ntango obeta biloko wana te. Eoza Sele yo ake mikili, Sele yo sibitima esika owutaki a tosano ave na Sele yo ti ndako ne yango na nsima lezibaka wapi ndako yango ti. Donc c'est à dire que ake mikili, Sele oyo ayaki kodéconner. Ntango aye kodéconner epai papa na ye, vame bato baoloba mwana oyo areconnaître papa te, aza mwana mapamboli te, ozo comprendre? Yango esalaki donc nasepelisa Seleo. Mais pour le moment Seleo c'est notre frère. Namona bayebisi nga auti osala video mo mpona kosouhaiter mama na biso Sidaji Mampata joyeux anniversaire. Donc Seleo, yebake ozongi na maboko ya Papi le Prince, kaka nde tozalaka na yo, nazongi so, parce que abi en tout cas na minute oyo Seleo asali video asouhaiter mama na biso Sidaji Mampata ba joyeux anniversaire, parce que mère anniversaire euti oleka, asala na palais royal. Donc Seleo, en tout cas ozongi na maboko ya papa, esengaka boye, zala monoko ya bien, après topesa yo mapamboli. En tout cas, moi aussi, j'en profite pour souhaiter un joyeux anniversaire à notre maman, Maman Sideji Mampata. Happy birthday to you, mom. That happiness for you. Hein, donc, joyeux anniversaire à vous. T'es ya fan mingi ba États-Unis. Il faut English, hein. Faut lobela tukotangela wapi? En tout cas, balobi Maître Marquis, hein, Kamanda, c'est bien ça, non? Hein, Maître Marquis, hein? Commanda, hein, donc leki propre, donc propre ya maître Cœur de Lion. Moni Ridi Kombana, donc leki ne propre, donc ye nde aza na bilamba ane maître moto ya makasi. Mais keba soki bolandi mpo na pièce, parce que bakotika bilamba tu na maboko na ye, tiyebanga mpe nango ya olekela ye ndele. En tout cas, évoluons, Papi le Prince. Bon, comprend ye émission na biso ezalaka ambiance. Donc esepesaka bato, bolinga yango ekende boye. Voilà. Papi le Prince, bandeko bazolanda biso, outi oloba yango tout à l'heure que c'est Léo déjà, hein, akomi deya kozonga na ye na bon chemin. Mais bongo Héritier Watanabe. Donc bino bolinga bato kaka faut asala vidéo akumisa de la forêt. Eza mambo ya video te. Omoni, ntango oyo baseleo, nayebi soki eseleo moto, parce que eseleo nga na ye, soki tovoyage, moi ntango toya na Wenge, soki toke Braza, ka nga na Seleo nde bayebaki ke tobota na Braza. Nga na boti Fatu, bébé Fatu aza lelo na itayo, bato baganga bébé Fatu mwana Papile, babwakaka na Seleo aboti bana na ye ya mapasa, Andi, Mark Olivier. Omoni Andi na Mark Olivier, soki bamoni nga, soki bokutani Seleo, baso baza bafani na nga, balela nga à mort. Bana na ti bavanda kuna, babenga papa Seleo, papa Papier, buna bango ke fai tokela bango nzela moko. Wata kasi, wata sikoyo. Bayebi te, bakanisa poto ezala wana, uti Lemba, naoke naozwa taxi, bakema te te, nzo bayebi te ezalaka na baévénement mpo moto akenda yango. Donc baza bato na biso. Omoni, ntango tosola makambo, tosola bien, parce que na minute oyo ya Wili Penzema otala nga, ya Bob Kinzondo otala ngai, Guy Malela otala nga, ozo comprendre? Donc na minute oyo baotala biso, et puis président na biso Golf Kizolo aotala biso, président Europe ya bafani to awera Europe, président Don na Lille, Ben Mukasha Molembola, ya Fredi Ngoba, baotala biso. Toswa makambo eza osola. Eya te, est ce que Wera koza na besoin bato basenge pardon? Be Wera koza na besoin bato baya kosalela video? Bato to omona baleka na maison, mais basenga Wera ata ba 265 milliards de pardon na baheritier wana ozoloba, basenga bapardon ya nde. Sikoyo tokengana, totambo, totambo, tozwi te, toyebi tokotela président Wera na makapa pres nde eza boye. En tout cas, essence esili, zwa 100 $, merci président. Donc bamerci wana basengango de ya trop. So bozoluka siko basenga lisusu bamerci ya ndenge nini? Donc c'est à dire oyo ka conscience ya motu. Omoni mutu oyo toyoba, mutu oyo ve na nga tonto Sawa azotala biso. Omoni mutu oyo Odo Maseni aolanda biso na Afrique du Sud. En tout cas, Nzambe abatela o bato bakuluna o Afrique du Sud, bazwa yo te nde bato mosusu bakufi, yo ozala calme. Donc c'est à dire que omoi mutu oyo conscience yango efo esala. Wera so na rien ya kosala epai ya bana nyonso babimi epai na ye, mpo Wera bango tu babeta na orchestre. Wera babeta na orchestre na bango te. Ye moto atanga bakombo na bango, ye moto abimisa bango. Héritier, yo oyebi bafere bakei, tosali alec général nzembo, tobeta ntango Wera son azopesa bamusicien nyonso, alatisa bao bamédaille. Zompane aza mwana Wera, ye moko kaka. Ye moko kaka acomprendre ke nauti esika boye. Soki yo mocomprendre te, etali yo te. Il est déjà grand garçon. Est ce que faut biso tobanda koexpliquer? Nga to na oreconnaître na ngai nde na boye. Oyambi nga, outi ndako na bino mpo oyamba porte parole Werrason. Yo yambi mpo na papa na biso te. Yo kwa papa na biso, papa na biso akufa depuis 1986. Mama na biso oyambi nga mpo na ye te. Oyangi nga mpo na Wera. Naleka lobobo, naleka mege, nayeya na matida, naleki ya Lisi, leki ya Fani, leki ya Aki. Oyambi nga mpo na bango te. Nomba famille na biso oyebi te. Olongwe na ndako no mpo ya koyamba porte parole ya Werrason. Donc c'est à dire bango mpe nde baza wana mpo yo ata bandi kofinga Wera, ah, mais bato bayebi ke toyeba ye mpo na we Wera. Donc, voilà, en tout cas, c'est bien répondu. Merci, bravo, Werrason Hugo de la Forêt, en tout cas. Tozomona vraiment musala. Mais c'est comme si bango artiste ono balongwa lelo balobaka ngo so tellement na ba émission basalaka que tango bazalaki maison mère, ezalaki maison mère, eza sous maison mère à lelo te, hein, au sentir que kolongwa na bango, hein, moi ba auteur oyo mpenza Werrason azalaki na maison mère, c'est comme si baartiste oyo baye nsima baza nango te. Bauta bandako na bango, efale bazala bango. Pourquoi baya kobima na maison mère? Wera ye mo akufi to bake kolonga na bango bonini boye nde baloba. Bango bazala na bandako na bavoi na bango, ezalaka na ndako, bimaka na ndako na bino te. Bayeba po ane babima te. Oyebi combien bato baza na minute oyo tokende na baterrain? Baterrain, oyoka bato bazoganga, bamise baoyemba na bakikoso na babimi te. Bazelaka so bazwi yo, baye na yo, bafuli yo apo obi ngai. Eh, Wera o wapi? Na mboka Lipopo, l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. Oyo akota na mama ye mobwasi mama na malade abika. Malade abikaka te. Mouvement weka na kati ya mama yemo eyindi maladi mpenza boye. Tala garde mawe na mpanzi atuni mpenza ndenge oh, nini yango boye. Bayese Wera nswani moto aye malade abimisi mpenza elongi boye. Wera asimbi malade, malade aseki, abiki. Ah, bango maison meka yango Papi le Prince yango boyeba depuis kala alobaka ye aza sanka yango ye wana na alongwe te. Bongo bango ne orchestre ya kitoko na minute oyo bango basalaki Wenge, babenga bango na palais royal, roi yamba bango tondima. Omoni biso tu oyo toza maison mère, toana okende toke Braza, tobeti concert na Braza. Après Braza, tosi obeta concert, bayambi biso na présidence, c'est pas papa Sasu. Donc na ngai na Ferre na Berito tota na Balakose na Bababi Ndombe na Babile na Bajide biso tu topesa papa Sasu mbote mpo na Wera. So bango basala baorchestre mokolo nini esi bakende papa Sasu ayamba bango? Ti tokende kokende komona papa Obiangema oyo atindaka bajet privé na Guinée équatoriale, tomona ye mpo na Wera. Awa soko otuni sele yo, tokendanga biso mota, tozwi trophée ya courant to tokopesa papa Kabila le père trophée. Sele azalaka wana, danseuse na biso Belle Sauvage azalaki wana, biso ozalaki wana, topesa mbote mpo na Wera. Basala déjà baorchestre, soki ezali bango basala ye Wera, bamona ata président moko bakende abeti concert, bayambi ye mpe après président. Siko biso ewera yango oyo boyibi nini osalaki ye, bamoyamba biso te mpo banai mpa baroi te. En tout cas, coup de chapeau, hein, pour tomoni, Werrason, aza premier artiste, hein, musicien, ainsi que maison mère, eza orchestre liboso oyo, et que ko presté na Émirats, et puis ba okota déjà Dubaï lelo, pour ba beta, ba livrer ba concert kuna, eza vraiment lokumu ka ya Congo. Donc musique congolaise nde eza vraiment komata, ezo pesa biso, donc toza vraiment fier, hein. Voilà. Mais Papy le Prince, c'est comme si Wenge musique à maison mère, Werrason Igwe de la forêt, mingi ntango bazalaka na maison mère, osentir que, ah, baokende ka na lokolo ya Wenge, mais ntango balongwaka, osentir que 12 o te, soki opesa so le meilleur te, ezala na 12 mo ebetama na maison mère wana, mwa bakata moko ekoma osalama. Toyoka balobeso balela mpo na yango, mais baya poli ya Polistar balela mpo na yango. Te, eza yango mama, olela te, eza te. Moni bato baa na maison bavanda na bango normal, mais kolongwa, omoni mpe entourage tovandaka eda mpe biso te. Moto mosusu boovanda na ye, biro na yo, ozalaka na ye, ntango obeta lisolo te, toyaka mabe yo, fosala boye boye boye, biro mpe koyede yo na kolonga. Kolongwa epa Wera eza te fo finga Fally Ipupa. Alongwa epa ya vieux na biso Mopao, atikala kofinga ta na succès te. Ozo comprendre? Fally ye wana, président Wera awuti États-Unis, akiti na aéroport ya Roissy Charles de Gaulle na 8 heures, mais Fally azalaki na numéro 9 ya France. Ozo comprendre? Numéro 9 ya France, abeta ya France, baye uniquement depuis 7 heures mpo bazela président Wera so ndako bayamba ye. So est ce que elongoli Fally nini? Fabregas avandi na ye na kuna na France, baye président Wera komi, azwi bana na ye, baye ti esika président azalaki mpo baya amona bakoko na ye. Elongoli Fabregas asili na succès? Ezaka baraisonnement bato. Ozocomprendre? Baraisonnement bato, kolongwa so ofingi we, okanisi ozwa succès, or so ofingi Wera, bato mosusu, mpo omoni bato ebele, omoni ete oza ti mpe ntango naotya mpe makeye na nkombo ya Maître Lion, naoganga ye ayebinga mpo na Wera te. Ozocomprendre? Akoza mpe moto awera te, parce que so na ndo finga Wera, akobayenga mpe te. Ozocomprendre? Sele oyo bana koganga fort mpo na koma Didi Kinwani masala kutu ayembele na nzembo, bobeta lisolo siko. Donc c'est à dire que ve Didi azali mutu ya président. Werrason, pardon Papi le Prince, te question moko yenga sous question ye na idée na yo, s'il vous plaît, o permettre nga. C'est que Werrason a influençaka même entourage na ye. Soki misi alongwe eke afinge, babete 12, donc bakange bouton nde tomonaki Babi Ndombe, producteur abengi, alobi avant na produit, faut zonga na maison mère, osenga Werrason pardon. Asengi Werrason pardon et puis asengi susu bana la samba pardon. Donc c'est que biloko wana ebetamaka. Te, omoni mpo eza Wera ana tante, ozwa telefone na ye, ana obenga mutu, kangela Sele, kangela Babi Ndombe. C'est juste quoi? Nazo apprendre ndeni omoni nde toza na yo. Peut-être yo ntango oya oyambanga mpo na Wera, kaka bayambaka biso na bandako na bango mpo tolobelaka Wera. Ozocomprendre? Papi alobelaka Wera, nde abwakaka ya Wili Musheni. Siko moni ndeti ya Wili Musheni alingaka Wera, ngai napesa ye ndoi Wili Musheni mwana nga. Ozo comprendre? Donc c'est à dire quoi? Alingaka Wera. Okoza otanga mutu moko boye, obenga peut-être bakombolo wa bavie Gare Kumbu, peut-être ya Roger Mvumbi. Ozo comprendre? Aa mutu awera ti azoya kopesaka yo, mutu awera esali yo olongwe, yeba ozo perdre. Okoyeba mutu wana ayembi yo lelo, lobo omoni mpe peut-être ya ndeni boyebise naza te. Donc mwa nini ebandi kokita. Et puis surtout kolingaka te na vie moto bozalaki bien, ekomaka ye akomomona lokwa yo embrie, donc vie no ebebi. Donc so omoni ke yo komi lokwa epai ya mutu odérange ye, se oza baconsidère surtout na vie. Donc luka so oyepa mutu omaka kaka. Omoni ngai ntango toza so toye no esika tokóma nde bayambelanga tant naopesaka bato bilengi ti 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 na vie eza bongo. Donc c'est à dire quoi? Omoni kofinga ezango eloko te. Robino Mundibu aya na Wenge, abeta vocal, abimi, asali orchestre na ye, azobeta fort. Ah, okomatanga est ce que afinga we? Déplique Pomba ana orchestre ne, awuti ku voyage, aye liso, azobeta awa, afinga we? Donc mpo yo ozwa succès na vie, faut finga we. Okolongwa na yo mpe beti. Omoni chaîne oza zompane, boza na engagement, si ça ne tient pas, zompane, olongwe na oki oluki chaîne mosusu. Mais osali makambo no, est ce que so olongwe, faut finga chaîne outi? Mpo ozalaki wana, bato mpe batindelaki kode, bazalaki kaka na chaîne wana. Reconnaître la valeur de l'autre eza arme libéra na vie. Parce que eza mabe na biso eza ke ozali na orchestre, olongwe, idée na bango faut nafinga Wera nazwa succès. Eh yaya. En tout cas, merci. Un bon conseil. Hein? Donc, Papi le Prince, donc, balobi, ozalaki na chaîne wana soko longwe. Donc, inutile kutu kofinga, kumisa kutu ozala bien. Hein? Donc, po, la vie c'est comme ça. Papi le Prince alobi, yo ozala na orchestre, loba mabe orchestre to kumisa kata olongwe, lobi loko mofinga orchestre wana mabe. Donc, toyebaka quand même vie eza bongo. Hein? Donc, il faut toujours to garder ba bonne relation parce qu'on ne sait pas. Hein? On ne sait jamais, hein? Donc on ne sait pas l'avenir, voilà. Papi le Prince, bandeko bazolanda biso, tokende eza kochute. Une dernière question. Nde tomonaka bajournaliste pembe na Werrason de la Forêt, surtout bajournaliste ya internet nde babundelaka Wera. Omona o oh, Gloria Olangi azalaki pembe na Wera, alongwa, akepa Fere, azongi o te Wera bengani Fifi Siwa, je sais pas, na comprenaka nanu te. Papi le Prince, omeka un peu koéclaircir si oza parmi ba porte parole babundelaka Werrason. Nga lobaka la bouche autorisée. Tant tomona basankara dekuta, tomona bapi Roger, tomona bapapi le Prince, tozomona bapi Roger, voilà. Ezalaka no ndeni? Comment ça se passe na Wenge Maison Mère? Te, en tout cas journaliste moko taka na Wenge. Banyama corps. Na bi toza na journaliste moko oyo na Wenge officiellement, bato bayebi ye, komone Trésor Lumière. On apesi bambote ya Trésor Lumière. Oyo zamba zamba Nyamakor aza presse oyo aza mpona kozwa baimai badirect so mpana azwa badirect na ye, aya koluka mosala na ye normal, azwa badirect na ye, c'est tout. Mais so oyesanga baglo oyo oyesanga bafifi Siwa te. Fifi Siwa asalaka mosala na aza journaliste arekoni na mboko. Même mana Gloire Yolangi bayaka Wenge etant que Wera, c'est un leader. Baye na Wenge, aza na droit mpe azwi image ya président Wera, asali na émission, bakokanga photo, makambo nyonso tu. Mais aza asalaka epai ya président Wera te. Batika bomela bango mosala, baza bajournaliste reconnu. Ndeti yo nde na respectaka yo, osalaka mosala na yo, donc oza mpe na temps ya sentiment. Nde tozalaka boye, tosalaka mosala, mais toza mpe na basentiment, toza mpe na bagu na biso. Ezoko mpa beti bakoso te, ezaka te. Obanda oyamba nga, oyambi Pi Roger, oyambi peut-être Sankara, oyambi peut-être Mosaka, oyambi peut-être Roger Ngandu, mais oza mpe na temps moko okendaka mpo bovandi mpe na père na coin, boyoka mpe misiki, batielanga na nzembo oyo oyoki mpe ezio basentiment eza. Basentiment ezalaka, mais tomona mingi bazalaka so aza pembe na Werrason, une fois courant ezoleka su te, alongwa, akomi ofinga Werrason, akomi ofinga ti omona même koloba ba n'importe quoi, bainjure moko. Donc esalaka vraiment bien te, ntina bavie privée ti même na koloba baloba malamu te mpo na mama si deji mapata. Tu vois pas que edérangera quand même mpe bafano balingaka Werrason, balingaka Maison Mère? Beti eza bavie na bango, oyo bavie na bango omoni, tika mutu azwa fardeau na ye mpona koboya eza yango te. Tuna bango nyonso, moyeke bato baya bakosana yo te pa oyo. Tuna yeka question moko, lakisa ngai bulletin de paye na yo. Eza te, baza engagé te na Wenge. Omona Wenge wana. Bato baengage mpo na kolobela Wera, c'est Sankara de Kunta, Papi le Prince Oyambi, puis Roger mwana mboka na Sediko, oyo baza baporte pas officiellement, oyo ata États-Unis ebengaka natindeli okodi boye, oyo bamaître Cœur de Lion na miniti oyo bauti Londres, bazoyambanga na Flat. Aza biso ye bana bao baengage na Wenge te. Yaka bino omoni lelo bandeko na bino mosusu babomela bino boulot par rapport ya base. Bato internet bakomi to base, oyokaki foto na Wera. Botala, nakomi pa we, oh, komi na yo, komi Exaucé be Gladi. Oh, tala ngai nakomi, oh, papa na Exaucé bwenga, bota Exaucé na Gladi. Merci beaucoup. So comprendre, okomi boye, ongo botala mama biso si deji mampata place lukuta. Donc bango nyonso oyoka moto azokosa oyo ngai naza yebo te. Bango baza bajournaliste reconnu officiellement na mboka oyo, basala misala kitoko. Bayaka kozwa président Wera en tant que leader ya artiste. Wera so asala misala na ye. Ntango Werrason, mpo bato bafulaka bino bajournaliste, eza bamusicien, baartiste nde fa ntanga komona bwaka yo Beti Masengu boye na boye, so comprendre. So Wera so abwaki yo. Wera so eza azo reconnaître valeur no nde azosala fierté wana mpo afula o. Mais Enoke, toi tu travailles chez Werrason. Werrason aza journaliste moko, c'est Trésor Lumière. En tout cas, merci beaucoup pour la précision. J'ose croire que bandeko bolandi, hein. Donc, Toromi Tungsama, les sous côté wana, toyoki très bien, ndenge Papi le Prince alobi, Werrason aza journaliste moko, c'est Papi, c'est Trésor Lumière, on appelle ça bambote zamba zamba. Na yambe kala na émission, hein. Trésor Lumière, Betty Masengo yo yebi kaka fo mo émission esala bien, ba fan no ba sepela, ba fan ba ya Werrason pe également ba sepela. Mais moi ba nde ba journaliste mosusu tu internet oyo baobebisela biso mosala oyo, en tout cas, hein, façon bookende yango ezala vraiment propre te. Tosala mosala comme il se doit, ekozala bien makasi. Donc merci Papi le Prince, nous sommes arrivés à la fin. Un dernier message na bafan oyo balingaka yo, oyo balingaka Wenge Maison Mère, bakozonga quand? Et puis awa na Kine baprogramme eza ndenge nini? Quelques salutations na numéro na contact. Ouais, merci vraiment Betty, merci na bafanatique to balingaka biso. Donc nde nalobaki ke orchestre elongwe Oman, lelo ekoma Dubai. Lelo nde na miso bakomi Dubai. Et puis so omoni peut-être 200 Jaguar etemi na nzela, kokanisa te ke babandi marché mo ebimi. Yeba bamisia maison mère, bato baza wana, parce que esika toki tobeta epa roi Oman, ye moto asala voiture oyo kaka Jaguar, kolo Jaguar na vie. Donc parking ya Jaguar ekomi na la Samba, po tous les misia bakendaki, bakoti na parking, roi bibo pona sokozwa bacar. Et puis na minute oyo défi bakiti su Dubai. Dubai mpe eza makasi na événement bacar. Donc maison mère nazobanga nde passé président oyo ayebisinga: "Prince, za calme, comme billet na ezalaki le 25, mais ngai nazonga deya le 20." Mpe car no ezoya. Mais eloko no wana oyo ya monene wana ekoma ngabi po, c'est bon. Donc c'est-à-dire que bakoma tobeta le 12 na le 13, et puis toprofite mpe na occasion mpona kosilisa baclip ndeti baclip oyo ya ye moko Igo Sente oyo asali le docteur Igi Malongi, président le chancelier de Werrason to makasi. Donc baclip mosusu ye mo président osala baclip, et puis Café Room asala clip oyo yembeli le président Gof Kizola, président tous les fan club ya Europe, ye mo Gof Kizola. Et puis kozonga na biso awa totya. Formidable ebimaka année oyo. Année oyo ti botoke mosika te. Formidable makambo kutu yango nde bato baozela disque oyo le plus attendu. Donc taka sikoyo baclip evide kuna, ta baclip mosusu bazwa na kati ya Palais Royal. Première fois na histoire musique omona clip batie na kati ya Palais Royal, wapi akoti na mopanzi, aotala bato baboye. Donc c'est à dire que événement eza, et puis orchestre eya, si tout va bien. Ti ba le 20 déjà orchestre ezala Kisasa. Après yango tocontinue baséance na biso. Moto aza besoin abenga nga, numéro na nga, code na nga bato bayebi ya komba mwana nga. Mpo obenga ngo, obeti, okobeti +243, okobeta no directement plus ya Willi Musheni, 97 067 16 44, soit plus ya Willi Musheni, 89 99 55 194. Na profite na occasion na remercier Guy Malela, Alain Mwela, Paris 16e, Chikito Bangu, Selin Fumu, bambote to. Napesi bambote na grand frère propre archevêque Bem Lobobo na Paris. Napesi fondation Cœur ya ye moko maître Cœur de Loin, babi Ridi Kombana deux fois te, mpo so omoni ye, omoni mama masa na nga Blaise Mabanza. Wana kamasa na ngai, malgré omona, omoni ngai, en tout cas bacamarade nakola na bango, chance bato bazwa succès. Oyo akamana biasi babanza ana succès papile to botangisi oyo baya na nde na biso ma musique te. Otuna yoka te, mwana peut-être ayaki mwana Mboso kudia kwanga, à l'époque ministre ya sport, bana classe na biso. Oyoka te, bakoka Mobutu, tozali na bango bana classe na biso. Donc biso totangaka na bano. Napesi bambote na vie na nga Garin Kumbu ya Wili Penzeme, na kobosana yo te. Napesi bambote na Londres epai masi na nga Titi Mufuta 3D, Papi Kibanda Somba, lelo lata lelo ya Boga leader, bana maja Londres. Nake na Finlande epa petit na ngai babi Demark Mayes Lucas. Nakie sikoyo na Autriche epa vie na nga Lik Makalaki. Na ye sikoyo ye moko na Paris, grand prêtre mère babi Patricia Mambu, yoyebi bomba. Babosani te Jolvet Samba eya la princesse de te. Napesi bambote na ye moko Angele basi ana Kisasa. Na remercie vie na ngai Empereur JP Lumbala, pourquoi pas na MDD Business Fisson Ituku, pourquoi pas na grand frère propre honorable Timothée Chimanga. Et puis na remercie place oyo bayebi biso epa mama na biso Yumwadi na Lemba na super na pate awa osantine, excellent, joli, gentil. Bato ya boyo baza ebele, mais bamisusu mpe bazela te. Émission mosusu, talaka lumière du jour. Requête to ya Kisasa oyo tu bodéclare ke na minute oyo bakermesse, bato balenge Papi le Prince po eza oyo aza te. Tobimisi bambongo na biso na ndenge ya pasi. Na minute oyo esimbi te po eza Wera. Bino apesa bino mot d'ordre, ndenge azoya bokozongisa bambongo na bino, mpasi akobeta donc 24 communes intercommunal mpo na bato nyonso tu bakozwa recette na bango. Yango na profite na occasion na remercier masa na ngai Basiman Kinganda, Kinganda Babasiman, pourquoi pas na ye moko Kandi Tusevo, Tusevo bakandi Kandi Tusevo babi le 22 na Kisasa, ye na Papi le Prince. Après tokangi bisaka le 25 Dubai, o orchestre ezonga, Papi azomata na wasikolaki mboka na nga wana. Oyebi eza mpena mboka na nga. Masa na nga uta Paris, aye ayi Papi oyo otikanga na Dubai, ezaka lokola nde navandi boye, maître Cœur de Lion abi ke otika na Kingasani, mais sikoyo kotika ekomi ya baavion. Merci beaucoup. Hein. Là, c'était Papy le Prince. Nde nalobaka, everything starts well, what finish well. Hein, tout commence bien, finit bien. Les bonnes choses ne durent jamais. Les bonnes choses ne durent pas. Nous sommes arrivés à la fin. J'ose croire que vous avez aimé cette émission. En tout cas, actualité, ezalaki kaka Werrason, formidable déjà, bientôt ezobima. Werrason aza déjà na Dubaï lelo, azo livrer ba concert, tozela kaka awa azoya, formidable ezobima kala te. En tout cas, merci beaucoup, hein, na espace kitoko ya sœur na biso Yumwa di grande basketteuse na Blaise Mabanza et puis balobi maître Cœur de Lion, donc fondation Cœur, fondation Cœur balobi mingi mingi. Tant tolobela fondation Betty Masengu, tolobelaka mpe fondation Cœur oyo eye mpona kosunga bana mboka. Totia ye maboko mpo biso tolinga bato oyo basalaka mosala ya malamu lokola balajo Amado Pichuna, hein, l'hymne national na kati ya France, Maboko Bank, lokola ba Serge Julie Mindele. Happy birthday Serge Julie Mindele, balobi, hein, donc que du bonheur pour vous. Rodrigue Zolo, tour du monde. Rodrigue Zolo, tour du monde na kati ya Canada. Betty Masengo so, asentir oyebi kaka nde tosololaki, osala bien mpo na minute oyo nde okanga Canada. Talaka déjà, je confirme mpo mama leki na ngai, mama Jeannette Bakisa na Canada wana. Sikoyo naomona Rodrigue Zolo, tour du monde na Canada. Donc yo oyebi masolo ndenge ezalaka, donc esalaki to obeti Masengo asepela. Merci beaucoup déjà John Lubila l'exceptionnel depuis les États-Unis, Many Exit. Je pense aussi champion KM Nora bana na Kenya, Blaise Kava, bisous à ma maman chérie, maman Kati Bakisa. Merci beaucoup mon frère Josué Foncele. Merci pour les images. Hein. Merci à papa Dav Moubama, l'ingénieur Dav Moubama, le papa de Joyce Davlin. En tout cas, abonnez-vous massivement sur ma chaîne, hein, Libanga TV, Babi, chaîne oyo ye na mupepa sika, ye na makambo sika. Donc mingi mingi Libanga TV nde makambu. Donc awa bozwa nyonso. So bolingaka Betty Masengo, bo s'abonner, botalaka ba émission na biso, ekosala biso très bien. Merci beaucoup à vous tous et on se retrouve à la prochaine. Portez-vous bien. Ciao.